Kongo, bana Poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, ya pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox tia minene. Saline la bandeko nyonso bazolanda biso à travers internet, eza cible servante bino Fatou Mujinga Mine de la presse. Na mosala oyo nalembaka te, nabayaka te. Babi ntango toza awa, toza na matanga ya Héritier. Kaka na mosala asala misala kotambola tambola, toye kodécouvrir proche Héritier oyo akufaki. Toza awa na matanga, enterrement na bango. Yango toye normalement na kotambwisa mikro na ngai na chaîne na bino moko, Elengi na Biso TV. Mpe napesi mbote na garçon oyo asima caméra, babi garçon capable, mwana oyo afilmaka, garçon mwa kitoko, mwindu mangolo, mwindu mwa kitoko. Soki otali ye, vraiment okrake mwindu na ye. Vraiment napesi baremerciement na ngai na bosi na ngai Chéri Cobertos Kamede Mbala Mbuma na Zolo. Papa, napesi bambote na baoyo nyonso balingaka chaîne na biso, Elengi na Biso TV. Napesi bambote esu na star oyo aza na nsima caméra. Naosenga na star oyo atambwisa caméra na ngai, naluka baoyo vraiment bamusicien, baoyo balobelaka baproche. Vraiment na maya kotambwisa micro na ngai, tokomana na koluka. Tozobalanse baimage. Boza aa, toza na président Sai, vraiment aye kolelisa Héritier elongo. Aza ingrat te lokola bato mosusu nde bazalaka. Toza na président Sai, aye kolelisa vraiment Héritier elongo. Yango wana na kolinga mwa keke mo ya président Sai esalama bien eza. Bonjour président, namoni oyo kopartage mawa na biso, na partage mawa na biso na Héritier, parce que majorité bamosusu balobaka te eza bato ya théâtre balandaka musicien, bamisa balandaka théâtre te. Mais nga namoni oyo batanga ebele bato ya théâtre, bamusicien. Nga naza moto ya théâtre te, nga na moto ya film. Moto ya film. Nga na moto ya film. Et puis nalandi Héritier te, nalandi masa na biso akufi. Donc masa na nga na Héritier nde akufi. Donc biso na Héritier nde tozali na matanga, bato nde balandi biso. Merci président, ndenge ye bolandaki, parce que nayebi ke mwa mot de la fin, mes condoléances na baoyo bazolanda mosika mpe de près, na baoyo vraiment bazwi moyen ya kozonga Kinshasa te mpo balola biso elongo. Dani akenda. Mwa mot de la fin esa. Donc moi, mot de la fin eza kaka ke Nzambe apesaki, azwi. Tokoponaki mokolo ya kobotama te, toponaki mokolo ya kobotama te, tokopona mpe mokolo ya liwa te. Bomoi eza cinéma, moto na moto aza acteur ya histoire na ye. Tosala koboni lokumu mpe ngolu ezonga na Nzambe. Mpona kosukisa, comme conseil, mokili eza ya Nzambe, toyeba kotambola bolamu nde porte ya paradis. Bolamu nde fongola ya porte ya paradis. Voilà. Merci. Totambusaka baimage na biso, tobalance eza boye, nazokende kaka kotambola. Bato bakabela bango, bafinga bato wana, bato bakabela bango, bakanda bango baservice te. Sikoyo so toza boye, mona répondre na question otuninga elumbe elumbe. Donc nasala yango malembe malembe, na mike mike. Nga alaka nango na mike mike, toalaka nango neti nga alaka nango, nasala yango malembe malembe toujours. Nde toza banzembo nyonso, bambonda nayebi, bambonda nayebi, bambonda 4 mbonda oyo bato baoyoka na de nzembo ya rumba ya Corée Kintantinga, bato baoyoka yango ntango ekobima, bato bakocomprendre, parce que nga nde mokolo mbonda. Ntango balaka Équateur, Équateur, c'est nga na somi Équateur. Merci ya lobebe, nayebi te nakoya na siège esika répression. Nde nzitalela ndako na yo. Merci. Voilà ndako na yo, donc la porte est grandement ouverte pour toi quand tu veux, donc tu viens, wana tabu te mpona kokota kuna. Merci ya lobebe. Merci beaucoup. Rapport ba réflexion wana. Non mais papa, omoni biso bacongolais toza na problème ya évolution likolo ya makambo wana. Nzambe moto apesaka bomoi, ye nde motu azwaka bomoi. Soki eza ke moto ya mokili nde asala likambo oyo, seke akomi Nzambe. Donc lezo nde ezalaka, eza lokola moto aza moto apusu, lobi bomoni ye na jeep, bolobi asimbaki kisi. Non, Nzambe apermettre ke esalema, ezalaki ngonga na ye ekokaki. Bebe kutu na maternité azokufa. Mais Charlie akomaki na age nini? Pourquoi kolinga kodefie Nzambe na bilobaloba inutile? Bato wana bamema masumu na bango na maloba na bango, makala moto na motu na bango. Oyo biso toyebi ezalaki volonté ya Nzambe, Nzambe nde apesaka ye mpe kande likasu. Merci. Par rapport ya événement oyo naasi ezalaki banda mort ti lelo ekomi na Toloba te toperdre moto ya monene, toperdre mpenza moto ya monene oyo azalaki na Wata na miniti oyo. Biso tu toa na mawa, biso ozalaka a te, tozalaka na Braza, mais toye kaka mpona makambo ya Charlie. E babenga biso na telefone, tondime te, toye nde mpenza toconfirme yango na ndenge lobi tozalaki na morgue, toconfirme yango mpenza. Donc mingi ya oloba eza te, mpasi kaka. Donc na comprendre que non, okoki koloba trop te par rapport ya émission moko. Kolela esanzisi yo. Donc Charlie Pano azalaki nani? Loba mingi mpasi vraiment, azalaki vraiment. Ebembe ya Charlie po ayi motu moko nayebi te façon ya koloba, bolamu eleki ebele, eleki kaka, eleki kaka ebele. Ça sert à rien te bando loba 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 loba. Donc po so tobandi koloba loba, efuta eloko te. Donc nyonso totikala maboko ya Nzambe, molimo ene epimaka na kina esika azali. Nzambe moko ayebi pourquoi apermettre nyonso esalama, toya esi koyoka koloba te. Ya merci vraiment. Ndenge oza boye, yo mpe oboti no Braza? Si, nga nauti Braza, nauti direct Braza. Braza toye jusqu'à mpona ebembe ya Charlie Mobutu, c'est tout. Merci na mwe bozalaki à cœur na biso, boolelisa biso, parce que Charlie azalaki mpe motu monene. Comme bofuti batransport ya bino boye, seke vraiment boconsidere vraiment la team de Wata, mpe boconsidere Charlie oyo azalaki epasi. Ouais, Charlie azalaki vraiment motu moko vraiment. Donc ebele oloba te mpo tolobi déjà. Ok, tobalanse ka baimage na biso ka ndenge tobalanse baimage, tozolukaka bamusicien basi bakendaki. Bana Congo, bana Poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, ya pas na dire. Bosape que n'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox, tia minene.